Marianne, venez, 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 oh chérie. Marianne, venez. Wana na mauso. Aya, munganga. Vous comprenez? Yeba eloko yo l'amour. Na bombi chiffre 7, pourquoi? Balanda biloko otela bango na studio. Et ça la bien. Balanda chara ya nzambi. Akoyo yakanda noa basasinga de la bolingoge. Ototo bandaka na emi kolonyo. Na profitaki na sisa makambo nyonso awa na Angola. Na sisa awa na Angola bongo comme chiffre 7 na ko bouger trop. On comprend na otambola trop, na otambola Afrique australe, na otambola Europe, na otambola Latine Amérique. Yango na lingaki na sisa vraiment album. Album ekomi na suka na sala nzembo na kinkesere menea ona kopesa bango bonus. Lokato botamaka 8 nga na 7e chiffre 7 na pesa bango 8e bonus. Biso na famille to botama 8. Bonus wana nde na pesa bango nzembo to yemba nga na menea Pirochine. Na longue histoire esimba. Na pesi mbote na Carmel Kinzemba le coach Kizmel Production. Je sais pas di Azampangi. Et certes yo faut vendre certes. Na tombola maboko. Je sais na zuka ndenge to yemba ne menea. Nga salika clip. To yokata. Nga na lembi na nga na ko bondela yo. Yo. Elanga yo toloni ngai na yo Pirochine. Namonoko nanga kombo mususu na lobakate se ayo jise padio. Robi bana monde entier bana mukiri mubimba Europe agi usheyani émission na bino bujera ki yangoyo Remedy Show avec Yemoko Rolindomba. Émission na bino bulingaka oyi buzila ka ba artiste ba comédien ba musicien ba journaliste ba tunyo show ya mukirimba oyi bino buzangaka borobi buzala kaka awon émission na bino buzelaka Remedy Show avec Yemoko Murioberi les seuls journalistes oyi lata ka makasi na kata mboko yangoda. Chers amis internautes, merci de nous faire confiance. Nous vous disons bonjour, bonsoir. Cela dépend à l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission, qui est la chronique musicale de votre émission Remedy Show avec votre humble serviteur Rolindomba, la presse de la diaspora. On a décidé de vous donner l'information en temps réel. Ça se passe ici avec votre humble serviteur Rolindomba, autrement dit Papa Yoji en Angola. Ça dit déjà une surprise pour vous. On est avec beaucoup la souhaité ici. Obo yebi na musala oyandule et sala magana temps ndeng makamezo pesila. Ça dit azana biso a répondre ba desiderata na bino. Bobo sanate awa to sabonge pa ya Carmel Kinzemba masolo ya Eldorado. Ça dit na ojainda quoi. Merci na bino so pesi biso confiance et numéro ezamo ko wenga na 00244 945 954 769. Je répète pour une bonne audition 00244 945 954 769. Ça dit na psengi na réalisateur nangai veli réalisateur nangai penza apesa nzela epa ya bokulaka souhaitelesi akota toazi kongolo pesa nzela to ya invité na biso quoi bobo sanate bo s'abonner brutalement na chaîne na biso bokulaka souhaitelesi mbote no pe boye malamu na émission na biso. Ouais, merci vraiment. Donc nayebi que monsieur ezaka ya danger mais ndenge zunga lelo nayebi que to sola kitoko. Merci pele penza. Na lingi to lobela plus makambo etali chiffre 7. Boni chiffre 7. Bon, chiffre 7 ça porte très bien et puis ils ont 7 titres, ils ont 7 clips et puis ils ont ba merveille et belé. Moni tant on a lobaka que naza l'homme de chiffre 7. Na pesina no mbote belé na ba masangai les amis de chiffre 7. Chiffre 7 wana ils ont makambe belé, ba merveille et belé na kati, la bonne musique ils ont na kati. Baklifa kafu ya kafu eza na kati.
donc napesi bambote vraiment na bamasa na nga oyo baza penza les amis de chiffre 7 hein? Coach Manix bisika azali wana mon pote Coach Manix bisika azali napesi baeserta na ye bisika azali et puis napesi baeserta mingi na Pedro Mvula mon pote bisika azali napesi ye baeserta na ye wana les amis de chiffre 7 sans oublier Miguel Ndofus donc bisika bango bazali et le boss Carmel El Coach Kizmel Production le boss Carmel Kinzemba Kolo Erdorado bisika bisoto zali donc les amis de chiffre 7 mais certes na bango avant de démarrer oloba évolution à chiffre 7 eza ndenge nini parce que nga naza na baextrait oyo na kosurprendre yo komona yango na studio nalingi oyebisa biso bokomi na niveau nini. Bon studio nazokende molomolo chiffre 7 ekomi na suka tokomi ata na ba 6e chanson tokomi na ba 6e chanson 6e chanson eza ya Dielema Chara ya Nzambe aza na 6e chanson et puis pour na ko clôturer na tikala eka na nzembo moko nasali déjà ba mélopé belé nayembi environnement nayembi l'eau c'est la vie nayembi Dev Jello nzete ya mbongo wana titre nzembo na Zadra et tikali ka clip nayembi nzembo ya moto moko bien duku ya Blaise Kaba donc nayembi Chara ya Nzambe nayembi Modoko Katafumbwa et puis etikala nzembo etikala plat du jour nakata chiffre 7 etikala plat du jour ezali nzembo ya Pichukiala donc plat du jour nde nazo clôturer na profitaki na sisa makambo nyonso awa na Angola na sisa awa na Angola bongo comme chiffre 7 na ko bouger trop on comprend na otambola trop na otambola Afrique australe na otambola Europe na otambola Latin Amérique yango nalingaki na sisa vraiment album ekomi na suka etikalaki nzembo ya Pichukiala plat du jour donc rumba moko ya bien donc na kati ya passage na ngai na radio Okapi s'il vous plaît na kotanga kombo zano alaise na radio Okapi napesi mbote na bana mai na ngai nyonso baza kuna na radio Okapi na yebisa bango na lobi bakosepela na chiffre 7 les albums moko eye na makambo ebele bakosepela bakoyoka bamélodie na kati ya chiffre 7 tosali mpe musique internationale ezali baguerre zuki ezali oyo nayembi baenvironnement eza na libanga te baclip mpe ya danger nayembi l'eau c'est la vie wana eza international quoi l'eau c'est la vie et puis barumba mpe ezali mpo biso identité na biso eza fiesta mpo nga naza penza parmi bagénéraux et puis soki baza dégénéraux epa kinkeser emenea naoza premier souhaite laisser l'inspecteur Rankunga bokulaka souhaite laisser et donc molimo na ye mpe mana kimia vie oformaka petit na yo na oya kini nakendaka kini trop natambolaka trop mais touro nazoya mpenza mobali baomona mpenza chiffre 7 na batitre nango nyonso emenea okreaka mobali bokulaka so etelesi ntango olobaka na lolendo nyonso neti otolobaka ke so batangi parmi bagénéraux yo kokozala le premier général osalaka référence ya nini oza kose référi na nini parce que eza na bato ebele mpe okinkesera bimisa e babima na mokongo akikesera na kotanga bakombo na bango te yo moko oyebi babetaka tolo ndenge oyobetaka te yoloba yango avec lolendo mingi et puis ozobeta tolo likambo etali chiffre 7 eza mpona nini bon moni roli nga nabetaka tolo mpo nga nazali malette satellitaire à Kester. Oui, quand on dit mallette, il dit patron. Mallette etambolaka na patron.
Et puis nga na yebisaka bato emene atikalaka kosala orchestre te. Na Victor Eleison ezaki orchestre na bango na bamisa na ye yenda alaki leader. Premier orchestre emene ya sala Dream Team Dream Band. Biso baswetele se bartisan. Yango na lolendo. Et puis tanga zwanga swetele se zwanga na ba qualité tout. Naza chanteur, naza intello, naza tout. Na bagarre. Et puis bango tout baza wana na monde nde na oloba ko banda Kinshasa ti ba Paris ti ba partout place misenyo sa Victor aza yebinga. Ayebi ke wana mama na guerrier, ayebi ke wana mama na intello, ayebi ke wana mama na bagarre. Bayebi ke qui est souhaité c'est les mina chanteurs. Les mina chanteurs. Nga ko sa album apto te na portugais to lobaka toa na lingala to lobaka pamba pamba. Nga funa sala fier ya maître nanga. Omoni soke pa basala nzambe balobaka papa nanga Élysée. Eli atikelaka Élysée manteau. Élysée sala fier ya Eli. Nga ko sa fier, nga na sala fier à papa nanga. Papa nanga c'est King Kester Emenea, mon père musical. C'est pas mon père biologique. Mon père biologique c'est Elé, c'est Joseph. Mon père musical c'est King Kester Emenea. Excusez beaucoup Lara. On dirait au mon likolo ya ba Sampao. Likolo ya ba Gimoler, c'est pourquoi. Bon, bango so baleki na émission faut balakisa likolo na bango. Ngana likolo kaka. Ngana likolo pourquoi? Pour ngai te mené à Mutalobaka quand nous avons créé le monde des artistes à notre image, à leur image pour bango bakenda. Ba petit dream team balaki ba biso ba souhaiter laisse. Ba Sampao te na ba Gimoler te. Ngana sa promotion na ngai. Ngana sa promotion na ngai. Oui, to kanga ma plus na chiffre 7. Parce que tu le bail sur la plus c'est chiffre 7. Beaucoup la souhaiter laisse ngana pesa ko respect. Na ebitumba oyo bunda. Ngalo ba kubino at bunda guerre à 40 à 45 parce que boye pena masola ndula onde zalaka. Et loko nini yo bombeli biso na bato ba kozela chiffre 7 oyo ko mona na te na musique musu parce que musique ezaka na 7 notes. Nini ya sika yo bombi. Bon, elo ngana bombi ndengo lobi oyo koki ko mona na te. Nyose mona na nango. Ko banda ba Grand Calais, ba père de la musique congolaise moderne. Kobanda ba Grand Calais, Calais Jeff, ba Taboulei, ba Lutumba, ba Luambo, ba Madilu, ba Papa Wemba, ba Emenea, et là on m'a sikeza te. Mais ngana oyeli batoka la bonne musique. Na fignolé ka rumba wana, na bongisi yango na koti ba Gerzouk, pour nga na vanda na Afrique australe. Nga vanda na Angola, Angolais Afrique australe. Nakendaka ba Namibie, ba Botswana, Metoroyo, nakendaka partout, na que soit Afrique du Sud, na que Congo, na kende pe Europe de l'Est, ba omona ba Hongrie, ba omona Europe de l'Est, tout souhaité l'Est. Donc naeli batuka la bonne musique. Omoni ngana yembana maître, ngana yembana Evala, ngana yembana Tariwambi. Tana yebsaki bino ke nazoya na chiffre 7. Chiffre 7 est un meilleur album. Mais na côté na sila sika na bimisaka moi crèche. Batalaka moi comment souhaiter ça capable quoi. Mais siko nazoya na nyoso. Elingolo bat baza na tendance ya rozela album oyo e ko longola mi ange mi démon na marché. Oh mais ya beti kitoko mna longolé pourquoi? Bina fila beti kitoko ngana la jalo mutu te ponga na yebi boulot. Nga ko tangelo tous les ba petits wana na ba misa na ba grand na ba tout. Ko banda ba fali, ba ferré, bango tout ba betaka la bonne musique. Mi de moi beti kitoko na sepel nango na yoki ba mélodie o nga souhaiter laisser na salaka. Nga la complexité. Et puis nga na la complexe mutu te ponga na yebi ndule. Nga na so formation na lobi roli. Quand la mission est menée, il y a un ténor mené à un deuxième aux autres on saka. Ah merci. Pourquoi on a cause à complexer na mutu. Il y a petit musique à kitoko. Merci petit na ngai wata.
bisiko zali eloba masa na ngai Big Boss Carmel Kinzemba eloba El Coach que to respecter bao sa musala malamu so se musala malamu no respecter yo bina file félicitations natanga banani lesusu namone petit na ngale bogar asali peloka bien félicitations nani mususu na moni asali eloka bien petit na nga Bercy alaka ni mater na biso na Dream Team mais abimisi générique bien félicitations nani mususu na kotanga Fabregas ko tukoloba te wana petit palais Fabregas petit palais asala bien depuis kikutu asali donc kitoko omoni la rumba congolaise eza patrimoine mais tango ba petit bazo défendre la rumba congolaise il faut ndima bango ngala na complexité po so bo tshengana ba petit eza na biema eza na style eza na tout eza na ndule nazaka na page nazaka na kati ya temps l'homme de chiffre 7 beaucoup la souhaité laisser so zwanga bien quand neti ba petit wana ti mais 49 ans d'âge Zobokulaka bien Pedro Zobokulaka bien au moins te neti ba petit mais 49 ans d'âge neti kaka tolobaka soki bapesi muta mbunda esengela bete bato bayoka saito sana bokulaka chiffre 7 alors bato bazolanda biso na remède show ba sentir que chiffre 7 ekozala likama po nga na découvrir na otila surprise moko nga na découvrir déjà likama ya chiffre 7 ndenge ezali alors bato bazolanda biso bayoka ta ntsunga ya chiffre 7 parce que nga na yebi eza likama. Ouais, merci vraiment nga na benga ko les grands journalistes ya internet omoni na koyela bango ba popuri nyonso po mutu muso akotala ngai ayebi te amona nga loka mwa na portugais tobengaka jove amona nga loka mwa jeune moko boye mais ayebi te bokulaka so etele sauta wapi akotya crédit na ye ayebi te na koya na bapopuri mais nasepela kotuna ngai chiffre 7 eza nini pourquoi otyaki kombo album chiffre nalingai tokende mbangu te nalingai tokende malembe lokola tobandi kolobela chiffre 7 oyebisa bango na mongongo ke chiffre 7 eza likama esima nango tozonga. Ouais, merci. Nakobanda nano nalakisa bango ba côté na uta. Biso toza ba artisan ya longue histoire. Ya mboka ya Victor Eleison, Dream Team, Dream Band. Ya yemoko yeme il est mina prof. Atari Wambi ou ya sala Université Sorbonne en Conga. Ba biso ba souhaitele c'est tozalaki. Mariana venez oh chérie. Mariana venez wana na mauso aya munganga ozo comprendre yeba eloko yo lamu car oui c'est ça la kapasi mingi na motema yuyu tumbwe wana wana mona mi yuyu tumbu professeur sagesse oya kutana na nzambe bisiko zali le vrai yokutana na Jésus wana masa na ngai nazolinga na salo surprise mais nalingi na yoka nanu ndinga ya chiffre 7 bato bazolanda biso ba comprendre parce que lelo isolé ça focaliser na chiffre 7 mais chiffre 7 na bombi ana bombi roli limbisa so moninga na beti ba Victoria na bombi chiffre 7 pourquoi balanda biloko otela bango na studio et ça la bien balanda shara ya nzambe bikrokoto bilengi ya se ya nzungu tana bilenga se ya nzungu na lobi na ba place muso na lobi ya kozwa nonga yo fele kune pa na uti boloko pe na kacha boloko basalelinga kasho basalelinga na cave mena sengi dielema ya kozwa nonga yo fele olongolanga na boumbo yo ya bolingo bilenga se ya nzungu pona nini po yo kaka bilenga se ya nzungu ya dielema obi bilenga ngo ya se ya nzungu bikrokoto nani alia loso alandela ba plan wana ti azate bilenga se ya nzungu okulaka swetelesi lokolo boyi kopesa ngana sopesa bato bazolanda biso na remel so parce que biso sala ba recherche bomona c'est-à-dire na studio kana osenga na réalisateur tselange loko wana ndeto zaki na studio to sali surprise ya yebagite
accompagne pena que ça parce que déjà solo qui tout ça nango hein akoyoyaka nanua basasinga ndela bolingo e moto tovandaka na ye mikolo nyonso moto abengaka ye bebe moto asalaka nga babie ça va péter ça c'est signé chara ya nzambe elema eska bamoto moko bien garçon capable landri monda na luxembourg mobimi Pablo King batunanga nyonso mobimi na nzemba chara ya nzambe mapichu kinzeni kunepa na uti boloko na kati ya boloko basalelinga kasho basalelinga aze yaya kati lipasa les petits baïdes, les grands journalistes et savants. Ya Michel Mbundu Dukuduku nazali seko selayo Baramasi ya bolingo Besala na vi Baramasi ya bolingo Babelise la biso bolingo Ele machara ya zambe. Merci à vous tous qui avez suivi cet extrait. Donc, c'est-à-dire, bon, déjà dans le studio, merci Nayo Apocalypse 21, Révélation Zékus Moteme à Jocelyne et Liké Simon, staff Fresco Ali Sarabana Luanda. Et puis merci à staff Mobimba Awa, Yabar Eldorado, Mai Preta Nentobenga Kobana Kota Jota, Stéphane Amouri, DJ Glody Kitambala, Igor Gucci, Zuluniata, na Alemaïka, c'est-à-dire Masolongo Ango Katozana Bokulaka. Souhaitez les neto lobaki na bino na solo ya chiffre 7 beaucoup loka souhaitez les ndambu oyo to utiko yoka ndambu oba utiko landa Didier le machara nzambe Didier le machara nzambe olingo pesa message ni siri yango parce que nzembo fuza na contexte mais biloko dana yoki kilo enimisi lokola mutu bon moni soki na salaki Didier le machara ya nzambe d'abord ya zando ya nzambe ki mutema malamu na yi et refléter ba image ya bateau bazalaki oh moni na Bible baloba l'homme que j'ai choisi selon mon cœur neti ba David babola munayeza lokola ba Moïse Diele machara nzambe yango to bombela nzemba rumba bilenga sea nzungu bikrokoto donc yaye omoni neti na nzembo mususu na yimbi na chiffre 7 motema duku mwasi azoloba motema nanga duku papa mama nazokoka te kolala titre duku wana eza signé moto moko bien Blaise Kaba ozompana neti nzembo oyo nayembi plat du jour quand on dit plat du jour na menu du jour na yo soki na ba restaurant ba 4 étoiles ba 3 étoiles okokuta ba plan du jour na menu du jour na menu du jour wana okokuta ngo omona lelo tolambi fumbo eza plan spécial la journée wana mais babilo muso eza ba madeblo eza bansenge ezali baloso banini mais journée na bango eza fumbo donc ye wana nde pichuki ala do titre wana ye wana nde pichuki ala plat du jour so aujourd'hui do banzembo eze belé neti na yembi na world na kei na ba musique internationale on a yembi ba Gerzouk na ke na environnement na lobby na 95% l'environnement malsain et bomaka il faut environnement à la 100% de notre en portugais 5% sain eza limpu eza propre eza kitoko wana hormone siko environnement na malaria koyate typhoïde koyate ba virus ebele ko kotate yango na yembi environnement na yembi pe ba makambo ezosala ya ba échange climatique oyo ozomona lelo balman bamboko toyebaka lokola ba paradis lelo ezozinda na bampela bamboka toyeba lokola ba Paris eza lokola lola lelo ezozinda na bampela mpona nini eza biloko na yembi na environnement na chiffre 7 tozo conseiller bato ke na kati ya mokili oyo na planète terre eza na pays moko te eleki moninga to respecter kaka environnement
tout respecter kaka oyo nzamba tiela biso na mokili tout modifier te bo baloba na portugais to troquer te tokozwa epaka omoni lelo bamboka wana ekoti mpe ambrema neti afrique nyonso euti wapi na baclimat ezochange bamoi ekomi makasi bazambe ezozika neti mikolo na Turquie zamba eziki danger ele na banyama eziki ndenge Amazonie ezikaki mais toza na deux réserves principales. Il y a forêt oyo epesaka oxygène na monde toza na Amazonie toza na Équateur mais Amazonie ezika bazo renaissir Amazonie donc bazo lona ngo ya sika baparti ezikaki ozo comprendre mais ndenge Amazonie ezika totikali na Équateur photo batelango kulaka limbisa pardon texte eza ya kitoko mais comment se fait-il ozo kanga mutemo linko yokisa biso ata ndambu na ngote c'est quoi au juste yokisa biso ata extrait omoni nga comme na mibengaka naza ngai moko na mibengaka batu fo ba découvrir moto ya mibengaka musée scientifique nga nazopesa cours ba comprendre qui est souhaité laisser omoni mélodie bakoyoka na bango balanda nanu nga les mina chanteurs balanda nga à travers yo na bilili à travers émission na yo ndeko na nga bato ba comprendre te pourquoi souhaité laisser yembi lo c'est la vie wakansa na yembi régie des eaux na yembi régie des eaux te lobana quand on dit l'eau c'est la vie Congo eza na potentialité il y a 80 à 70% il y a l'eau douce il y a monde réserve stratégique il y a mayo ebimaka na mabanga oyo eza potable oyo ekomelisa bato santo tchakisi ezalaka na RDC ozo comprendre il faut bayeba bako comprendre na nzembo wana nde na lobi napesaka exemple moko boye eza na place moko abandonné entrée ya rivière Inkisi na fleuve Congo bamona ba merveille nini ezalaka wana ngana uti okoma kuna comme naza chercheur na uti okoma kuna na rivière Inkisi tango ezokota na fleuve bamona biloko nini ba merveille nini eza kuna ba comprendre combien de 1000 millilitres d'eau oyo ezokweya na kati ya fleuve Congo mais Congo ezozanga mai okulaka souhaitele si opesa nga posa ya ko retanga géographie quoi na profiter na pesa mbote pa ya père Hubert Mvula bato basimbaka biso na collège Bosomi c'est-à-dire bambote na yo pena certes ndenge vena biso question me repose à Pekin que c'est mené à bande koloba beaucoup la souhaitele si chiffre 7 pona nini chiffre 7 na lingi otala ngate motala pena bato bazolanda biso pona nini chiffre 7 ba chiffre zebele chiffre 7 euti na ba merveille nga nalala na nga nasambelaka mingi epai ya prophète nanga pasteur nanga Fortina bisika azali napesi ebe certes po biso pesaka certes nayokaka mate ebele nazongaka na palais na secultivaka na bamateya nayokaka na église na ngai ezalaka na imbonder a na mabor so komi na imbonder kokota entrée ya mabor te tala na ela ya Petrangol omona na étage entrée oyo ezalaka ya chipi pate deuxième entrée omona église na biso eza likolo wana nayokaka ye trop mpo nga na teti nga naza teti nauti epa kinkeser mene atalaka biso bavictorien nga mpo convaincre nga eza pamba te mpo nakiteti na nga na mpe mayele ngai fo nazala convaincu ntango nayokaka ye atangelanga 7 merveilles de Dieu les 7 merveilles de Dieu eza na Apocalypse bagendo tango les 7 merveilles de Dieu ce qu'on maîtrisait 7 merveilles de Dieu pour comprendre que kolonga ba makambe belo kotambusama bien na mokili oyo natanga kuna namona ba force namona intelligence namona sagesse namona richesse namona bon nakosisa nyonso te namona ebele tina suka na ko conclure na 7e merveille de Dieu pour tambola bien na mokili oyo louange comme nga naza chanteur nakangaki makambo wana nakanga pe louange
nake navandi natali nabi natuna nanu prophète na nga te natali na Dream Team Dream Band na Victor Eleison Dream Team Dream Band tosala générique ya bina filé po bina filé oyo ya komba mutu te oyo ya komba générique na biso tosala générique ya bina filé na longue histoire emene atanga azokaba bavarese apesa ba numéro 10 na bato mosusu 9 11 azwi 7 apesinga nga siko nalinga na discuter natuna vie me ndeni opesi boye kibo mwana natuna vie na bi vie ndeni opesi zoe numéro 9 opesi sampayo 10 opesi gejo 11 opesanga 7 abi petit elese oyebi ba grand joueur à monde balaka ba numéro nini nga na bi vie na yebi te balaka ba numéro 7 yoza grand joueur ya monde oza grand joueur ya Victoria Dream Team Dream Band nazongi sima na bi via bando développer nga evala kwa mambo Kester Emenea abi oyebi Mario Kempes nga na bi te na 1998 asala ba exploit na 78 pardon Mario Kempes aja argentin ba Maradona kuto ba alate ala numéro 7 abando tangela ngobi Ribéry grand joueur français numéro 7 obi Paolo Lato aza polonais numéro 7 bato ba Hollande mission o balanda ba joueur wana batala ba exploit basala na monde ayeko suka na Ronaldo Cristiano Ronaldo Serwana Cristiano siko abetana no oyo azali akomaki lelo te Cristiano azana no azokende azobetana ba abetana na Portugal ya bi petit mo abimi na Portugal kuna betaka na équipe nini équipe na wanga Portugal na bosa nkombo numéro 7 atangelanga ba 7 à danger atangelanga ba Raoul ozo comprendre mais ngana la mona mukena mona ngoka mais nzoke ezali prophétie après na vandi nga mona yo mona naza 7e ma famille on a botama na 7e jour naza 7e chez biso mère na biso na père na biso ba bota 8 ba grand frère na ngai bandeko na nga ba kolanda mission oyo nga naza 7e na botama na 7e jour ba benga nga dimanche et pas na biso ba benga nga yenga biso to ba mongo na Portugal ba benga nga domingo ozo comprendre et puis naza série 7 papa naza na place na ngai. Non, le titre est significatif. J'ai vite compris. Même les bateaux basolo ndabiso ba comprendre pendant que chiffre 7 souhaite laisse beaucoup la capona qui on a tine. Mais ndenge moko so évoluer na studio. Ozo kana ko silisa ngoka et puis sortie officielle, non sortie mondiale ndenge to bengaka. Ozo programme pour quand? Nga na lingaki pona nga. Na lingaki ezala ebima na 7e mois le 7 na 7h du matin. Ozo comprendre 7e mois au Eleki, le 7, na 7h du matin, chiffre 7 ebima. Mais ingénieur nanga, coacher nanga, coach nanga, ingénieur nanga, oyasala nanga, son et vidéo, audio et image et visuel. Laden Pro, Bin Laden, pour nga travailler dans la maison na ye. Il a travaillé avec un grand star Angola, a travaillé avec son atangi ba kombo bazé belé. Studio na sala raeza e kangamina Université Agostino Neto na Kamama. Exactement studio o eza professionnel. Merci benane en passant na pesi ingénieur nangai la den proba et certain na yebisika zali. Na pesi Alpha Mobutu bisika zali be certain et puis na pesi Rachidi Kola. Donc baza ba bateau yo bazolande la chiffre 7. Vous comprenez? Donc naza vraiment ravi na titre wana et puis na banzembo wana bo sepela. Bo sepela. Et le Kola les 7 juillet ou Eleki et Bimakite ozo programmer pour quand? Bon et Bimakite pourquoi ingénieur nanga
coacher nanga coach nanga asanga bi non so te laisser tozana mambebele to sala tozana covid au moins so to bimisa en pleine covid bien te pour tozana ba voyage na ye yazo kende na album Paris Laden Pro azo voyager kala mingi te fa ke na album Paris akeno mixer pour yemo ga ingénieur yemo ga réalisateur yemo ga tout ngana zaka concepteur vous comprenez alors que nango Paris après tokoyo kanana ye tanto bima mena komi na suka chiffre 7 komi na suka nazana voyage à Turquie nazana voyage à Afrique australe Afrique du Sud nazana voyage à Brésil donc komi na suka bon nazo zela kaka yaza lokola manager nanga ingénieur nanga coacher nanga coach nanga soka singa ke tozo bimsango tel jour na annoncer okulaka souhaiter ici tozo comme déjà na suka masolo na biso nazaki na toutes ces dernières questions na tunayo parce que mingi ezala so muto osala bord omona bord eza bien limbisa na terme parce que kinoiserie moi qui kicha eza na biso quoi osala eloko eza nango bien mais difficulté okuta nango mona tango eloko bimomona mbala musu promotion eza makasi te ba mécanisme nini oyo zo créer déjà pour lobby chiffre 7 na ndenga na okele na studio soke bimi ozana ba difficulté mingi te pour na vente et puis na succès. Bon, tu as vraiment ce toqué gauche à droite, comme tu as chité, tu as mis na souka. On a descendu qui est remené. À 50%, tu as nos récits à 50%. On a boré ratate, ba vocal nyo son asale pas mené simba. Vocal les album te. Mais na sala nzembo na qui est remené, on a repéré ça bango bonus. Le gars to botamaga 8. Ngana 7e chiffre 7 na pesa bango 8e bonus biso na famille to botama 8 bonus wana nde na pesa bango nzembo to yemba ngana emenea Pierrotine na longue histoire esimba mais siko clip ngana emenea to sala te nga siko na osala donc bonus na pesa bato yangwana au monta on otanga ba coach eza na coach Laden Pro au coachinga musicalement mais eza na coach ou pas coachanga coach ya coachanga Carmel Kinzemba el coach Kismel production Carmel Kinzemba masolo ya bar El Dorado donc makameze belé bo sepela donc côté on a to bosana na biso oyebi lelo bato babanda ko mona o kisi o promotion ah lelo makambe ko mona ngo internet eza ba télévision YouTube ezali chiffre 7 TV ezali et puis on a lancé chiffre 7 TV. Mon colon a robim album a lancé chiffre 7 TV. Chiffre 7 TV. Télévision na YouTube. Na lancé en haut mon colon a robim album chiffre 7 TV. Et bimi na lancé chiffre 7 TV. Merci beaucoup la kaswe telesi. Lokola to komi na suka ya masolo na biso. Na lingi opesa mbote ndenge ezalaka na moi quelques personnes et puis kobosa na biso te même bonus wana lobi lokolo kangino mutema oboye ko kisa biso solo ya chiffre 7 c'est la biso bonus poste ko pas question mais ndenge osali modification mais kobosa na te mbambote réalisateur na nga osala signe ke ngonga déjà koki kwa toasi kongolo sala biso lokwa bon moni bonus na sali modification te na zuka ndenge to yemba ne menea nga sali ka clip to yokata nga nalembi na nga nakobondela yo elanga yo toloni ngai na yo Pierrotine mama Pierrotine mama nalinga yo mingyo chini napusako bondela chini tikalo lendo poto vandana yo na yembe ngo ndeto yemba ne vala na bakisi eloko te nga na salika clip mais na pesi bambote na bateau bazana kata chiffre 7 a commencer par moto moko bien Blaise Kaba bisiko zali o na yembi na pesi mbote na Carmel Kinzemba el coach Kismel production na pesi mbote na Pedro Mvula na pesi mbote na Manix le coach Manix na pesi bambote belé na pesi bambote
na Alpha Mobutu na pesi bambote belé bisika zali Alpha Mobutu, sans oublier Rachidi Kola bisika zali wana baza na benga bango ba chiffre 7 ba 7e journée ba 7e planète ba 7 jours nzamba pe maka nzamba zwaka repos taka nzamba sali mokili na 6e jour 7e na pe manano di bo contempler ba bien fait sur le chiffre 7 zoya, sans oublier na pesi bambote na bato tout balingaka souhaiter c'est Shara Yanzambe Diele Mabisiko Zali Pichu Mayele Pichu Kinzeni bazana kata chiffre 7 na pesi bambote na Pichu Kiala plat du jour Bisiko Zali ba pesi bambote na bilele Itebe pont Bisiko Zali bambote belé vena biso pe Jisempadi Jisempadi azampangi et certes yo faut vendre certes na tombola maboko Jisempadi Bisiko Zali zela chiffre 7 au solo po yo zana kati na lança yo depuis ntama depuis que tu kutana kana mo mbalo na lança yo. Donc merci nazakaka na bozeli to continuer comme misala mais na yebisi batuke ilobananga suka les 25 à 27 on a osana chassa pour la promotion il y a chiffre 7 l'homme de chiffre 7 à osana chassa souhaitez-les c'est beaucoup lara. Merci beaucoup laka souhaitez-les si merci encore une fois nengo pesibiso opportunité il y a quoi qu'on découvrir la vérité. Il y a chiffre 7 parce que exact exclusivité ou salami awa na remettre sur avec votre ami le serviteur Rolindo Mba la presse de diaspora beaucoup la souhaiter les si baka merci de tout cœur na opportunité ngako donner na osenga bino merci pour vous déplacer vers moi. Merci beaucoup ça dit je sais pas dit ngana osenga ni merci et puis bisika yo zali je sais pas dit yo za ba solution merci beaucoup venanga mira esa bakoko ya Londres. Bateau va déverger poto venanga Charlie qui Poinza et mezo sans oublier les japonais le plus suspect Moro Kiyika masolango yango ko sala maka awa avec votre le secteur Rolindo Mba la presse de l'espoir. Merci à vous tous qui nous avez suivis depuis les États-Unis, un Américain perdu au Congo d'Are Kitala. Nabo sanité celui qu'on appelle Masolo a teinté au Congo à Kala venanga Babi Kitala. Vous qui nous avez suivis depuis l'Afrique du Sud Bachir Omawete Kisobasisa, depuis la République démocratique du Congo, les Mbingazor de la presse, Georges Babi Kombo, Binotou, Rolindo Mba la presse de diaspora, Alela Binofort, Nabo Sanité derrière la caméra, petit dans la Pedro Image et mon réalisateur, Toazi Kongolo, et toujours Pembe Nyande Koranga et dit quoi, Masolezo Kenekitoko. Neka honorable Balita Chamale Sabana Congo, Liké Sima Safresh Kazole Sabana Luanda. Et sans oublier, chez Depan Mabilingezanga Souka, na référence ya Souka Nord. Bana tout ya Angola presse lisanga masolongo yangoyo il n'a jamais été fait. Awa Angola associé ça la Massadi désormais awa avec presse lisanga le président Junior Timba et le secrétaire Rolindo de la presse de diaspora et tous les journalistes de formation tout le monde babingengenze kete ba journalistes de formation. Donc merci à vous tous. Bobo Sanaté numéro n'habitué s'afficher awa 00244 945 954 769. Vous nous appelez en faisant 00244 945 954 769. Venanga Jisempadi, merci Nayo. Venanga Makra, merci. Et Nabo Sente Sébastien Mazeni, Masolo Ariska, Sébastien Mazeni, merci Nayo Pena parce que on dit mieux qu'on pèse Masolo Oyo. Ça yes, Masolo Zokende bien. Et Nabo Sente Venanga le prêtre Bigantsumbu. Neto Robeka Masolo à Luciana, Hôtel Seta Bigantsumbu, toujours Zelango. Merci Nabinos Bolandi Bisso. Dans Ndega Torobaki, Tokuten la prochaine. Bye. Onokonanga, Kongo mususu na lobakate, se ayo.